Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakachaba. Analyse toujours ya bama kambozo les réseaux sociaux. Affaire Jibem Piana, na mwana mukeo, soki baza ko benga ye mwana ntsuka. Et komi grave, Jibe a komi interpellé na mikonzi ya mboka pona makambo oyo. Affaire Kiwenge, yango muteko komisa Papa chéri, place ya mabe. Ata soki ya komi place ya mabe te, mais nini, kombo na ye, personnalité na ye, atiango déjà na potopoto. Papa ya Junior Piana, toi ba Daïda, ba Soraya, ba soki Brian, ba na ebele Jibe Obota. Batu wana naza sirien, c'était ba ebi ki ozana mwana. Parce que moi, n'ango azo fan de pa koko na ye. Jibem Piana. Bino bat boza ko loya ko défendre Jibem Piana. Bo mi tou nanan o kisyo yo. Depuis kala mwana mwasyo na sala ka ba reklamasyon. Bino bo yoka ba roje ngandu bazo ya kufinga mwana mwasyo na. Bo si bo yoka blasher mousaka zo ya kufinga mwana mwasyo na. Ba tika la jame. Parce que ba ebi realite. Ba ebi ki. Wana aza mama ya mwana ya Jibem Piana. C'est que sortie médiatique ya mwana mwasi wana, soki botali bien, mwana mwasi wana asi asalaki mwaye nyonso azala na contact na JB. Asali mwaye nyonso akende azala na contact na koko ya mwana na ye, mais ezosimba te. Bino bozo koprende pasi ya mwa ya kozala mama te. Bino bozo kotala nga. Pasi ya kozala mama eza blagi te. Mwana mwasi wana kozala musika na mwana na ye, ce n'est pas facile. Bo priveye mwana Jibem Piana, o prive mama ya mwana na ye mwana. Oza siti ya kovivre vreman na kimia. A kovivre na ba trouble ebele, ba pense ebele. Paske mama akozala toujours na posa azala pembeni ya mwana na ye. Ata la edikasyon e evolisyon ya sante ya makambo ebele ya mwana. Sika bino boche mwana, bo bombi mwana, bo bengani mama. Parce que JB alingi kobima neti charisme, mais papa JB Mpiana, papa chéri, soki mukulu bankulu, avec toute sincérité, au baby si réputation na yo, soki mwana mwasi wana aza koya ko réclamer, donc selo ye déjà bosolo laka, opese ba promesse, mais ba promesse oza ko réaliser te, donc oza reconnaître ke bozalaka, parce que soki azalaki simple danseuse, depuis akinda, Soto bandi kota la badase zo yo olobisaka depuis bakenda nde tokozwa mwa maîtrise mais mwana ye moko aza koloba mwana aza na ndako epa ya mama na yo seke boza eza bolingo ezalaki deja wana botika kofinga mwana o pour rien na ndenge esika ya age na ndenge ya age Jibe oleki mwana mwasi wana na a peu près 30 ans 30 ans ya age ekar Batan azalaki deja kobina azalaki soki mwana ya ba 11 ans mabele ezalaki te tozo mwana ba video to kom toyoki ba interview na ye akomi koloba ke ba deja ba makambo maboko ezalaki kosalema na ba série deja azalaki echeyo JB tala comportement oyo ozo afficher vis-à-vis na public soki eza ya solo ke osimbaki mwana oyo ban nasé na Asia ya mineur lelo okomi kobima pedo na biloko ya boy ozobima moins serré na biloko ya boy ba papa ebelo ba pesa ko respect ba mama ebelo ba pesa ko respect lelo ba kotalo na liso ya dedin ba ko denigre yo pona kaka likambo ya pamba pamba pona ibino ba ya jibe eloko eze eloko pamba Mais pour mwana mwasi oyo, c'est une chose trop importante. Aza a fingi pe JB, azo pe se respect, azo loba, aza mama ya mwana ya JB. A pe si pe mwana oyo akokana na elongi. Donc mwana wana, mwana mwasi oyo, mwana ntuka, aza ko confirmer, pe ko réaffirmer que aza mwasi ya JB Mpiana. Abota na JB Mpiana, po babota deja bazalaki ensemble. Po mutu akoya te kaka boye, donc bazalaki deja na relation pour mwana azala bazalaki na relation et puis mwana yeko bima pe na makambo ango comme JB abalaka te et puis mwana ango azalaki danseuse
atie mopanzi asali mwa nyoso a récupérer mwana a récupérer pe mwana tout en espérant que tamusu mwana mwaso mwa tamusu ezalaki ezate akobanda koya kotala ka mwana chekoko na ye malheureusement bozo kangela ye porte. Pourquoi pas pour ça la taji ben piana na ibike ataso olingi ko sombela enda kote ou bien ko louer ses places moko o ya ko fanda fandi seta na mama na yo koko na koko ya mwana comme ça wana bango tu baza ko vivre présence ya mwana mwana de nastance wana ko banda pe ko tala éducation ya mwana ndenge mwana za ko évoluer kotia mutu musika na mwana et puis bango tu baza na même capital place moko mboka moko eza un peu kozala méchant jibem piana oza méchant makasi na makambu ya boepe na eza kosala soni vraiment soni yo mutu baloba koza na mbongo ebele oza na basoki ba travailler ebele mais oza incapable ya kolouer kaka chambre ata moko esika mama ya mwana na kozala akozala kaze. Jibem piana. Tala batu oyo baza sima na yo. Tala kaya mwasi na yo d'abord, mama ya mwana na yo. Soki mwana komi mwasi ya komi koleka na ba rezo sosyo boe, seke azako souffrir. Mwana mwasi yo mwana tsuka azo souffrir makasi. Azana posa ya presence ya mwana na ye. Soki eloko ya simple, makambo nga ki eleka pe, eko mapeli banda te. Soki bozalaki n'esprit ya ko Ye bape valeri ya mama oyo. Se bo pe saketa valeri ke oyo za mama ya mwana wana. Nde bo pe sakaye akse. Ake ne kupesa mwana na mboti. Mesika leki na yo soki leki na yo ya mwasi. Jibe mpiana. Leki na yo ya mwasi. Ye azana kalite nini ya kende kufrene mama ya mwana. Ake ne kutala mwana na ye. Doke yo soit amwenke o pe sa bibe kukeno. A mwana mwasi wana azana droa kukende kutala mwana tini. Et puis yo soki osali opesi ba loi wana oza kusatandri na nini soki opekisi mutu ake de kotala mwana na ye jibe mpena oza kusatandri na likambo nini mwasi nyoso na mokili akoki koyokela yo atapo na 30-40 même soki olekisi mukola kosilika mukola kotelemela yo makambo akosala yo okoregrete tala sika mwasi oyo. Combien de temps, ceux qui les lois les qui na réseaux sociaux, ça fait combien de temps où azako négocier juste pendant que négocier la moana? Combien de temps azako benga, combien de fois zo benga juste pendant qu'on négocie? Bino bokangeli e porte, bola kisi ke bino boza jibem piana, bola kisi ke bino boza batu butia ceux qui maya koko ceux qui nini wapi? Mais les lois sika okomi wapi? Azana ina siksete, me makambo azako loba na rezo sosyo, valeri na yo ezako sila. Male ataso ki azako finga yote, afingi pe yote. Me komportema o ezako lakisa vis-a-vis ya famiye na bino ya bajibe, kontre ye, soit anver ye, ezo bimisa bino vrema batu ya mitema mabe. Ba mezisye baza batu penda, baza penda batu te. Ba mezisye baza na mitema moko ya kusakana te, mitema mabe makasi. Imagine toi moi oza donc oza na mutu boboti oboti na mwasi oboti si azana mwana oza récupérer mwana tamu pona sécurité pona ko vivre bien au tie et pas ya koko na ye mais tana sika motema mabe ya jibe okende ko pekisa mama ya mwana ke de ko tala mwana na ye ndeko na yo ya mwasi pe apekisa pena mutu ke de ko tala mwana na ye mwana ngo ya ye. Mwana ngo ya ndekono ya mwasi ata bino moko. Mwana tukoyo azako soufri. Mwana mwasi na ataso bo mwana azoko chaba periki azoko sala ba emission. C'est une fille qui souffre. C'est une fille qui souffre. Mutu aza soa diza azana mwana ya mutu lokola jibe. Mwana mwasi na ngaki azala na souffrance te. Même si jibe apesi makambo ebele te mais avec le pe ezala ta $100 par mois. Mwana wana ngaki akoma na ba niveau yote. Et puis $100 pour Najibé et Zambonga Nengeni. $100 à Pamba. Ce que vous avez payé, ça moi, na moi, ça ne fait que $100 été. C'est que vous avez faux moutou. Vous avez mérité pendant respect à Batouté. A plus forte raison, et bien, vous avez l'obéla, pendant âge.
Ata soki boto basali ba mathématiques ya ndenge nini ne pona âge si le point social si le point social zo âge ya ya so âge na yo 60 ans aza na 30 ans tolo soto longoli sika 10 ans soto longoli 20 ans na kati ya âge wana nde bata oyo yo zo bima na mwana mwana donc jibe mpiana oza na désordre moko jibe mpiana désordre ya boye. Comment expliquer bata ozalaki na 40 ans mwana mwasi wana azaki na 10 ans bata ozana na 40 ans mwana wana azana ba 10 ans mwana bandi ko bina chiyo ozana 41 ans de tolo ba 45 46 ans déjà obane ko sala ekobo na mwana mwasi oyo na ba aja 46 ans yo bandi déjà ko sakana na mwana mwasi oyo. Attends, ce qu'on dit, qu'on panique, qu'on colobate, et bien, qu'on colobate, parce que ça, qu'on a polémique. Oyo, eza polémique, et ce qui m'colo, moi, n'aie mon quoi, ça, coloba, eza polémique, et ce qui m'colo, moi, n'aie mon quoi, bandit, qu'on revendique, bah, droit, n'aie, eza polémique, et polémique, et y'a qu'à y pas, bah, tu as liban, n'aie, bah, y'a qu'on paye sa moto. Mais, oyo, m'colo, ma cambo. Moi, en tout cas, yé moko, a yé na réseaux sociaux, a yé ko étalé ba réalité, ya vie na yé, ba passe ou aza ko mona, passe yango aza ko lobate ki azo souffrir, azo la libanda, mais aza ko le la passe ya maman a ver mwana na yé. Kaka elo ko moko aza ko senga, alingi amona mwana, alingi akutana na mwana, mais bino bozo kangela yé porte pourquoi, aya nanda ko bubenga niye, ameka ko benga bozo yambate, bokomi ko finga, mais jibe. Mama ya mwana na yo ozo fin ba menzi se bozana ndenge nini ko lelo moko osala boy musu pias donc bozana ba boza ba empire di mal oza okoza lokola fali ipupa fali pe koto yo bana makelele yo pe koto yo mama ya mwana no makelele o juste bino ba menzi se bozana comportement ya bizarre boy pourquoi oza introduction ya sujet oyo naza koyasika na ba detail ebele na kati ya sije oyo eloko nanga na sala kaka na pese la bino introduction na la kisabino ke dossier e komi na maboko nanga nga mutu na ko développer sije oyo et puis na ko lekisajibe na ba réseaux sociaux aya koloba na ko lekisajibe mpiana na ba émission aya ko se aya koloba il faut azwa charge ya mwana mwasi oyo nga mutu na za koloba ngo parce que na za noko ya bana je défends la femme congolaise je défends les femmes sans voix donc les toutes les sans voix na za awa pona ko défendre bango soki osabonner te italio soki pe au commentaire italien mais loko na kosenga ngata ke noko ya bana ta ke muyomba ya batoto tout le monde doit commenter tout le monde doit aimer la vidéo tout le monde doit s'abonner on est très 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 fier de la femme congolaise elle nous toza ko promouvoir la valeur de la femme congolaise ezana ba batu oyo baza ko accepter makambo wana te baza ko kotisa désordre juste pour na kotia kotia lisusu nini ba valeur ya basi oyo ya communauté na biso na se ba valeur ya beto zo tombola soki mwa seza na bizalele ya mabeto ko kitisa tokola kisaki aza mutu mabe na ndenge ya mabeti awa toza ko tombola ba valeur ya bien la dame ici elle ne demande pas beaucoup elle ne demande rien tout ce qu'elle demande c'est la présence de sa fille. Elle veut voir son enfant. Elle veut partager les bons moments avec son enfant. Comme elle a l'amour maternel, mes chers amis. Amour maternel, ça ne se discute pas.